Pardonne-moi. Pardonne-moi, chérie. Chérie, je te fais du mal, bébé. Bébé, je sens ta virginité. Géraldine, pourquoi tu m'as fait ça? Pourquoi tu m'as fait ça, Géraldine? Pardonne-moi, bébé. Bébé, l'enfant que j'ai porté était l'enfant de Chidi. Seigneur. Pardonne-moi. Ah! Ah! Naza nani? Naza nani? Naza nani? Ah, esprit malin, tu es où? Manifeste-toi, esprit malin, manifeste-toi! Tozalaki moto aza vivant. Mbelo na ngai atia yo. Nasali nini na se mokili, nasali nini? Pourquoi malin nasoka ngai? Pourquoi? Pourquoi malin nasoka ngai? Nini mabe nasali te na se mokili? Koboma, nabomi. Koyiba, nayibi. Kolongola basi zemi, kolinga mama obotinga, koluka oviole maleki na nga. Si réellement naza mwana oyo oboti yo, esprit malin, esprit mauvais, ya ozwa nga. Oyo mposa so ya nini? Nabomeli so nani? Vraiment, dans la présence de Dieu, eza esika oyo tozwaka vie. D'abord, ntango naosambela mpona yo, mpona ka na bino, Nzambe ayebisi ngai makambo ebele. Mais makambo yango Nzambe ayebisi ngai, yo ndenge oza boye, tu es une semence du diable, tu n'es pas une personne. Obotama na mwana mwasi, ndenge oza, otika komona papa na yo, tata. Lisolo ya papa na yo etikaka kobetama te, otikaka ata komona ye te. Eza semence mpe eutaki epai ya mwana mwasi moko aza ya misala mabe. Ah! Ah! Ozalanga obanga te, mwana azala. Mwana te, mofi mwana te na kati ya Eza mama Nzambe. Nakumisa yo te, napesi ndenge bali moyokanga te. Teka yo kete yo. Yo Chite, Chite, yo yo beta mosala balabala, yo beta mosala. Leka boye, peti, leka boye, leka. Yosala ngai, yo loka pamba vampire, pamba manga na pasolo, yosala ngai. Yo tianga, tika nga mona gérer makambo na nga, etali yo te, c'est entre moi na neve na nga. Betemba moko, yo mon frère, atala yo moko nini ososinga esikokoki suka wana, c'est entre moi et mon neveu, etali bino te, ok? Tike nga nayebisaki yo boye te. Ah! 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 J'ai toujours vécu le bonheur. Mais le malheur qui m'est arrivé, c'est de t'avoir dans ma vie. Tu Chut, tu m'as tué. Tu es la malédiction en personne que j'ai toujours entendue. Pourquoi tu m'as fait ça? En pleine conscience, tu savais que tu es un esprit. Oh, auparavant, je te voyais un homme que j'ai toujours aimé. Je suis venue... My God. J'ai reconnu ta vraie face. Tu fumais, tu faisais des désordres, mais je ne t'avais pas lâché. Et tu continuais toujours à endurcir ton cœur en me disant que tu es un homme comme tout autre. Enfin, tu es un esprit. C'était par là, je vais dire, sois maudit. Tité. Ah. Ma vie. Je ne veux plus de toi, va au diable. Je reconnais ta vraie face lorsque je te vis filmer, faire de désordre, mais je t'ai toujours aimé. Tu m'as assuré, tu m'as rassuré que tu es un homme comme tout autre. C'était pour me déstabiliser. Voilà comment je suis rejetée par ma famille à cause de toi. Oh, mon Dieu. L'homme esprit, je ne porte plus ton enfant. Gloire à Dieu, je suis délivrée. Va au diable. Ah! Aujourd'hui, je suis l'inutile de ma famille, les zéros de mon papa. L'inutile de toi, à cause de toi, tu as déstabilisé ma vie. Va au diable, va au diable. Va au diable. Ah! Ah! Yaya, koyeba nzoka ezalaka kitoko boye ya solo. Oyebi, il y a d'autres choses dans la vie. Biso ba Christo tozozanga elo babengi notion ya temps. Tozoyeba te comment tokoki kopatiente na kati ya makambo ya Nzambe. Comment tokoki kopatiente liboso ya Nzambe. Pendant que toyaki kosolola no la fois passée, nasambeli Nzambe, Nzambe azoyebisa ngai ke mwana oyo obotaki wana ezalaki mwana oyo Nzambe moto apesaki yo. Ce n'était pas que ozwaki yango pa marabout. Ntango bokendaka na hôpital bayebisa bino yo oza bien, papa pe aza bien. C'est pas ça. Ezali kaka ke Nzambe moto apesaki bino. Donc eloko moko bana Nzambe faut toyebaka, c'est Dieu qui donne. Le magicien ne donne pas. Ba magicien bazopesa te, Nzambe nde apesaka. Akozwaka oyo yo moko ozalaki na yango, abendi yango. Parfois ke Nzambe ayaki kopambola na 2018, 2019, mais ye abendi yango de manière ke yo ozwa yango lelo. Tango omoni bongo lobi ekomelo ba souffrance. Awa lelo perdre mobali yo, vous croyez que mobali no moto abomaki eza magicien? Non non, ezali kaka ke likambo ya choc akutani nango nde esali ki ya miboma. Lelo obimi na mwana na yo. Inceste osali, o perdre valeur nini, o perdre yango te liboso ya mwana, soni nini oza yango liboso ya mwana. Mama Suzy faut oleka na délivrance. Tala lelo oyo, o perdre mwana na yo, o perdre mobali na yo, lelo se retrouver wapi? Parce que Mama Suzy, moi personnellement j'ai béni Dieu. Napambola Nzambe par rapport nazomona lelo vivante, oza parmi bato bakotatola Nzambe par rapport ya séminaire minu nazobongisa lobi awa. Lobi oyo toza na ba préparatifs nango eza sur Kairos et Chronos, le temps de Dieu, le temps des hommes. Mon cher, comment tu vas? Ouais, super bien frère. Tu sais, je suis très content de te voir, ça fait très longtemps. Moi, ni sauté depuis Mambo et les Katiwana. Je suis très content de te voir. Premièrement, je tiens à présenter mes excuses. Je suis vraiment désolé pour mon comportement. Il y a passé, tu sais bien, Elone, Ouais, ça je y est, sais bien. Nana, to bebana. En tout cas, mon cher, tu avais raison. Tu avais raison parce que parfois dans la vie, koyoka pe bato yaka bien. J'ai ignoré beaucoup de choses, surtout mambo bando yebisanga concernant ma femme et il s'agit de mon neveu. En tout cas, tu avais raison. Depuis que tu es parti, j'ai traversé des moments très difficiles, n'a rencontré vraiment ma situation moko, je peux pas imaginer. Les hommes doivent patienter et de connaître le temps de Dieu. Parce que Nzambe nda pambolaka. Parce que c'est Dieu qui bénit dans la vie, Mama Suzy. Lobi mi perdante. Wana eloko lisusu te, Mama Suzy. Wana eloko te, kasi ba mapango nyonso otikali nango, nyonso otikali nango. Ça sert à quoi, Mama Suzy? À quoi sert de beau perdre vie na yo lobi? O perdre vie na yo, perdre nyonso na yo. O gagner mokilo, bongo perdre bokonza likolo. À quoi sert de bon? À quoi sert de bon, Mama Suzy? Il y a une vie que Dieu a réservée pour. Est-ce que tu sais que Neveu na nga azalaki elima. Ah bon? Si, sérieux. Attends, s'il te plaît, mon frère. Elima, c'est-à-dire? Ah, mon cher, tu t'es que mon neveu, tu connais très bien. Papa nazalaki mwana mwasi. Une vieille amie ya grande sœur na ngai, Theresia. Sérieux? Oh, a se transforma akoma mwana mobali nde ayaki kobima na grande sœur na nga nde ti tozomona babotaki. Nayebisi yo soki Nzambe te, non. Mon cher, il faut prier. Laisse-moi te dire, na chaque parcours ya vie na yo, kozangisaka nkombo ya Nzambe te, pesa ye place na ye. Oyebi ndeti nga boye, kibonzambe vraiment kati na nga ezalaki te. Yango omoni mambutu oyo eleki na famille na nga, tu sais que nabengana mwasi na nga na ndako. Na nyonso wana mama Suzy, tosala nini? Operdre bokonzi ya likolo. Mais eloko na oyebisa yo na ba prière oyo tozobongisa ya ba préparatifs ya séminaire, osenga oya opasse na délivrance, oleka na repentance sincère, opasse na délivrance, Nzambe akovisite yo. Hein, mama Suzy, oza intercesseuse, obanda kointercede liboso ya bato parce que Nzambe abenga osalela ye. Obanda osala Nzambe makasi, mais kozanga patience etinda okota nzela molili. Hein, mama Suzy, tika Nzambe na nga visite yo, Nzambe na nga pambola yo, tosala na yo retraite mo quelque part na ba intercesseur po toke koluka Nzambe à propos ya likambo na yo. Merci maman. Sois calme, ta sujet no ezalaka sujet ya adoration. Amen. Mais Nzambe ayebisi nga ke Kasongo esika akei akei akufi. Kasongo aza vivant. Actuellement je vis ngai moko na ndako oyo. Attends mon frère. Sérieux? Si réellement Chita azalaki elema, c'est que Nzolani azalaki sous envoûtement. On peut dire ça. Mais ya okoma ti na niveau ya zemi. Est-ce que oyebi ke Chite basi na Senta na ndako kuna misusu babota mipepe? Oh non, je pense Je te jure. Ebongo sikoyo oyebisa nga Nzolani alingi abota nini? C'est grave. Nzolani est sorti avec mon neveu. Mon frère. Pas jusqu'à ce point. Okoki kozala envoûté, mais okoma ti na point wana, là c'est la sorcellerie. Mon frère, oui, c'est normal, mamu tozoloba. Éprouvé koza na choc moko boye, douleur moko ozo exprimer. Balobaka le vin tiré, il faut le boire. Mon frère, tango na le passé na biso toyebaki Nzambe te. Sikoyo toyebi Nzambe. Si réellement Chita azalaki elima, réellement c'est que Nzolani azalaki sous envoûtement, mon frère. Okolimbisa ye, bobandela vie à zéro. Attends, attends un peu. Par là, tu veux me dire quoi? Non, on est tous chrétiens, mon frère. Pardonnez-moi, Sinayo. Mais oui, pardonnez. Tala, mateya bazoteya biso toyeba kopardonner. Mon frère, si réellement okomi chrétien ya solo, meka olimbisa Nzolani, mema ye mpe na nzela ya losambo. Et ozala bien, mon frère. Bo continuer foyer na bino. Attends, oyebi ke ngai na le passé nasalaki ba erreur ebele. Et puis pour na informer yo, bitu toza susu te. Hein. Mais oui. Sérieux? Mais oui, bitu toza susu te, nazalaki toujours distrait ya poto ya poto poto yango ye te elekiseli nga temps. Mais mon frère, na nouvelle ya kitoko mpo na yo, bientôt là bazobala. Ah, félicitations. Ah, mais félicitations. Oui, hein. Mais oui, hein. Je suis fier de Ah, toi. mais ouais. Comme ça, ça tombe bien. Ndenge oyebisi nga boye, totia susu mayele mpo eleka dans le bon. Vraiment, c'est très En tout, important. tu sais, soki Nzola nazalaka mwasi ya mayele, il fallait akangama na mabondeli. Au moment où moi je me réveille chaque fois le matin pour aller chercher, pour tozala ne fût-ce que la vie oyo toza nango lelo, Mon cher ye azalaki na distraction. Mon cher ami, oublions le passé. Oyo eleki, esi eleki. Tobandela compte à rebours. Comprendre? Donc, tobandela compte à rebours. Plan B, hein? Vraiment, Ok. c'est ça. Ce qui est plus important. Tant ozo rappeler yango, esala nga pasi. Alors, tobosana yango. On est tous chrétiens. Mais quand on limbisa Nzolani, soki eza possible. Maintenant, on préféré okutana na pasteur na yo, osolola na ye. Non, moi je suis déjà délivré. Toi, tu es Oui, délivré. ba pasteur bayaki na famille. Ba tosambelaki biso tout, en tout cas c'était dans le bon. Ok. Je crois j'ai commencé une nouvelle vie et très bientôt je vais quitter ici. Il faudra que vanda na moko ya bandako ya papa na nga. Ah bon? Donc ndako oyo naluka déjà ba commissionnaire ba s'en charger nango. Naza na libala te. Mama boya na ye ngai. Mama tika ngai. Naso nayoka yo. Mais lelo nakomi oyo naza te. Efela nga lelo nazongi malheureuse. Efela mwana mobala bato ya honora ngai. Apesanga valeur. Nicolas Tchite. Est-ce que oyebi source ya Tchite? Oyebi esika Tchite auta? Oyebi yango? Efela, obanda okondane ngai. Nzolani boye, nzolani boye. Efela, so ozalaki moninga malamu, olinga omema ngai ata na ba prière. Mais yo osambelaka, olinga omema ngai nyonso elinga okoma te. Efela, Tchite ndenge bongo Tchite azalaki elima. Efela, oyebi ke Tchite papa na azalaki mwa mwasi. Nayebi nyonso. Donc yo oyebi yango? Ntina otambola na nzela bato nyonso bayebaki nga nzola na bima na elima. Ah! Nzola nsinga na wapia faute. C'est parce que ozalaki prudente te. Nzolani, nga na yo avant nani abandi osambela makasi. Nzolani nga na yo nani ando moninga na prière. Yo te. Nzolani nga na ndo apia faute parce que nayebaki te source na makambo yango, nayebaki te loni ebanda otinda sikoyo nayo comprendre que ezalaki makambo spirituel. Nazoyeba te na obanda kopesa yo conseil yango ndenge nini. Napesa yo conseil au moment où libala oso perdre yango. Nzolani soki nga na okondamne yo, na okondamne yo parce que ozalaki femme forte te, femme de prière te na kati ya ndako na yo. Nzolani. Nzolani, meme bible elobi ke une femme sage bâtit sa maison. Nzolani, yo kasi ko bâtir yango ezalaki na nini? Na kolamba? Na osokolela mobali bilamba? Ezo suffire te. Ezalaki ezalaka na prière Nzolani. Tomona ba couple mosusu omona mobali aza ne tout le temps na mosala, mais mwasi omona 12 heures aza na prière, 18 heures aza na prière, nyonso wana mpona azo bâtir ndako na ye. Nzolani, yo okomaki heure nyonso ba série na tele. Heure nyonso nzolani yo moto ozalaki moto ya masanga te, okomomela ntina batembo. Sikoyo na opeso faute, sikoyo ozolela mwamba, sikoyo nde ozolela mwamba, c'est normal operdre ye. Oza na posa mwamba sikoyo, omoma moyo ozalaki efficace te na prière na kati ya ndako na yo. Nzolani, ta ndenge diable apenetre na kati ya famille na yo, abebisi foyer na ye, ta ndenge oza détruite. Sikoyo opesa faute epa nani? Opesa faute epa nani? Eteya yo. Baye batalelaka yo bayokisama soni te, papa ya borphelin, bana bitike, mosungi ya bave. Papa, mama, mwamba petit frère na nga. Non, c'est mieux que dans le basoko. Naye liboso na bino lokola mwana kosenga bolimbisi. Mwamba lokola yaya na ye. Nionso e se passa na famille na biso bolimbisa nga. Mama limbisa nga ndenge abandaki kosimba yo na nzoto. Tango na bengi Ado Lolianga à partir ya Londres na papa Jean Claude. Bosololi na bango quand même. Nasololi na bango mpo bango baza bato balingi losambo mingi babondelaka. Parce que bazalaki na Paris mpona komona ye assiste Bayebisi nga bake après dejà Londres. Bazongi na bango na Londres na ba Alpha Mzulu bango bakutani na ba Carine Manese. Lokola bango basambelaka mingi bayebisi nga lokola delivrance ekoti na ndako faut nasenga bolimbisi na libota na nga. Mama limbisa nga naza mwana na yo. Limbisa nga. Non, ce n'est pas grave. Ezalaki nga te. Papa limbisa. Therese fanda fanda leki na yo azali wana okoko kosala makambo ozosala te zonga fanda tosolola ntango omoni ntango olobi ke papa mokolo ya lelo nakosenga yo Upesa nga temps tosolola. Nga soku nabengi mwamba akolinga tango mosusu koyamba nga te. Eh, na prefere tozala biso nionso en famille bien que leki na bino ye soki azali te. Eh, oyo azali concerne ezali mwamba bien sur mais fanda azali leki na yo, fanda tosolola en famille, c'est pas grave. Fanda de Therese, telema. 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 Fanda tosolola. Ah, papa, maman, grande sœur, personnellement moi, naza na problème na mutu te. Oyo esepasaki esi eleki ngai. Esi na changer vie nakomi dejà ko bouler makambo mosusu. Ezalaki semence ya mabe ezalaki na ndaku ekotisi bulu yeke na famille ba troubles par ci par là mais bon Dieu nous a fait grace ezalaki devoile et tokomaki delivre. Tobandi chemin ya sika totambola kaka na kobanga Nzambe y compris nga na ndaku na nga actuellement je vis toute seule. Naboya mwasi na nga, nazalaka ne lisusu te. Ah, oboyi mpo nini? Bien sûr, mais Mwamba, je t'avais dit bien. Je t'avais dit, ton problème avec ta femme, ezali makambo oyo ndenge tosololaki na yo na telefone. Alors, il faut pas kolinga ntango mosusu oyo ointroduire yango na masolo toza kosolo. Nayebisaki yo problème ya yo na mwasi na yo. Mwamba, yo longoli mwana mwasi wana na ndako sans le savoir. Oboye mpo nini? Omoni, ezalaki elimo tozalaki na kati ya ndako, aye moto abouleverse makambo ya famille na biso nyonso. Mwana naza na problème te. Donc il faut pas olinga ointroduire yango na kati, hein? Je t'avais dit tokosolola yango, puisque yo mwana mwasi wana, comme ta sœur a dit tout à l'heure, ezalaki makambo oyo même yo na nga toyebi eloko te. Ezalaki lokola molimo moko ya mabi ezalaki, biso nyonso tozalaki envoûté e toyoka yango biso nyonso quand le pasteur a dit ici, hein? Soki nitete losambo. Et c'est pour cela, tout le temps, j'ai remercié mon père Odo Mafuta, parce que azali mutu ya mabondeli. Pourquoi nazokangamaka? Et c'est pour cela omoni lelo tozo maintenir, hein? Nitete ça. Alors faut oyiba eloko moko, likambo ya yo na mwasi na yo. D'ailleurs, olongoli alliance na yo, ni l'État ni famille biso, olongoli yango na kanda. Ce n'est pas normal, oza condamné, hein, tu vois? Ezalaki problème moko envoûté. Omoni ngai ndenge nayali awa, esengo ezosala ngai komona maloba na bino ndenge esanzeli. Oui, ya solo, balobi: si le Fils de l'homme vous affranchit, vous serez vous serez réellement libre. Réellement libre. Nazomona liberté na affranchissement na bino ndenge bokomi affranchi. Terese asanze maloba bongo, na kolimbisa ete mpo na nini koseka na ngai eze mpo na bino. Soki bino boya malamu te, kasi bompaka ngo ndenge tokomi boye, tokoseka bien. Mama leki na yo. Balobi, eh? Anita Fundei. Oui. Na Swede, esika Fioti Ngoma azalaka na Mama Lombonga, aparvenir kobenga mama. Abengi nga mpo ayebisa ngai dida elingo monga mongi alobi na ngai, alobi: mama, Elingo eloko akokuzanga wana te. esalami. Sire Ebengo, mwasi na Trésor Nzinga. Mbengo. Oyo abimisi album na ye Reconnaissance, bakado, bakado, bakado. Alobi na ngai: mama, Junior, mama Atanga na mwasi veta pe Air France. Nakumisi Nkolo Ana koyoka Veta, bana boye. Ana Veta, Air France, hein? Ana Veta. Oui, na Junior, Junior Konde. Omoni, Junior Konde abengi yo. À propos. Telesi, eloko ezalaki kosala yo vie de prière ete eyalaki te, merci, nakumisi Nkolo lokola boyambi Nzambe. Mpo na kala, Telesi, olingi vie ya boîte, olingi terrasse, bapique-nique, oyoka conseil ebeti awa, yo wana losambo yo na ye bozalaki lilala. Naboyi te mwa baelenge ya Bible elobi elenge esepela na bolenge na yo. Mais na ndako, etie omelaka me etia me na kati. Bino bato na français Tumelaka botangi te. mingimingi, me ebebisaka phrase ya liboso. Na ndako, tumelaka me te. Yebaka bokonzi ya likolo Tusepelaka ezali. te na ndako, tokoki koboma bamwinda. Elenge esepela na yo, me yeba esambiselo ezali. Omoni lelo boyambi Yesu Mokonzi mpe Mobikisi. Omoni sengo. Bokomekela mwasi soki bolingi boîte ndenge tata na bino. Ndako tokoki kokomisa yango te, toboma bamwindo oyo. Ekoma molili, atie kaka nzembo kaka ya se bu. D'ailleurs, mama ni yo nani yango oyo oyo ezalaka. Like, like, ye nzembo oyo, nzembo bazoyemba mikolo oyo. Oya Nintendo. Moninga ya Cristiano alinga ya Anipoleo. Bana. Anipoleo. Yo. Anipoleo. Tu vas pas changer. Mokolo mosusu nafandi. Bandela nanu. Ah, miroir yango, merci. Bino mingimingi luyaka esika miroir ezali, okomona otelemi ana Nintendo, mama yata ezali likolo na musaka ya kokitisa ngo mwanda anani pole. Disa anani tala yango. Voilà. Anamite. Nazalaka nde uzi. Yaya, koyeba nzoka ezalaka kitoko boye. Ya solo, nasosoli. Héritage ya malonga nakoki kotikela bana nga eza kaka mapango te, mituka te, me koyeba Yesu eza héritage ya solo oyo nakoki kotikela bana na nga. Ezalaki mpo na nga ngolu monene. Eza na bato mosusu bazalaka inutile na mokili. Oui, bazali comme moi. Donc, je suis inutile. Nayaka na mokili bautilize nga kaka na basujet moko ya bafamille. Oui, mais Seigneur, visite oyo naya kosala na mokili. Ma chérie, ototuna nga pourquoi na komona nga triste. Tristesse na ngai ezosignifie lo omona olinga na biso sikoyo. Nayebi ke ezala mpasi me nga mo mpe de meme esala nga mpasi. Mpasi wana ezala mpasi moko te oyo ezala continuel parce que toyebi kokabwana nyonso esalaka mpasi ya liwa to ya voyage me ya ngai eza ya liwa te, eza ya voyage. Tala, Tala, s'il te plaît. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Parce que ozoloba kaka ba parabole. La vie eza bongo eh, soki ndenge ozoloba d'abord nazo comprendre te, s'il te plaît. Yebisa nga clair, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que tu as à dire et na comprendre, c'est tout? Chérie, je voyage bientôt. Hein? Nazo voyager kala mingi te parce que makambo na ngai nyonso ekomi déjà pene esili. Lutala. Donc ozo voyager, c'est ça? Ouais, je voyage. Yahweh. Mais pourquoi comme pourquoi? C'est parce que nabeteli masolo kenda na voyager yango nde komama mawa. Donc, na place attends. Écoute-moi d'abord, ma chérie. Donc, yo ozomona yango facile, hein? Eza facile. So ozoyeba te, tu es tout pour moi. Donc, soki nanu na journée namoni yo te, nazala à l'aise te. Mais, Mais awa oui, ozoyebisa nga c'est mpe ozo Bekili, voyager. Bekili, Mitala, Bekili, mpo ozala nani attends-moi. to nayebi te, olingo tia vi na nga wapi? Bekili, yoka ngai. Na voyager pamba te, Bekili. À chaque fois tozalaka na yo, Bekili, bapromesse naprometaka yo e nalingi nazala un homme de parole, il faut na réaliser yango. Bekili, je voyage et na retour na ngai ezala mpona yo mobali. Je te promets, tu sais bien que l'amour est plus fort que la mort. Bolingo traversa bamere, bolingo emata même baavion oyo ntango mosusu ngano na mata te. E eloko nini ezolakisaka enosonga na voyage tokabwana na yo? À chaque fois yo bandi yoka mongongo na ngai ya telefone, yebaka akende naza na yo. Chérie, tu pleures pourquoi? Olela, ofaire couler balarme na yo pourquoi? C'est pas facile. C'est pas facile, mais j'ai pas le choix. Parce que eza déjà eloko opreparaki yango déjà. De ma part, je vais dire, moi, je te souhaite bonne chance. Ouais. Bonne chance et comme ozokende mpona bien na biso, mpona vie na biso, j'ai pas de choix. Moi, je sais que toi, tu es un homme de parole. Hein? Tu es un homme de parole. Nzambe abatela yo mpe, ok? Je te promets que non, nazala toujours mobala vi na yo, na yo obala yo. E eloko ngai na osenga na yo, na absence na ngai, ozwa matoi okanga, koyoka biyokayoka bato te, koyoka biyokayoka bato te, s'il te plaît. Je sais. Tu sais que tu vas me manquer. Ouais, je sais, toi aussi tu Tu vas vas vraiment me manquer. Toi aussi, toi aussi tu vas me manquer. Je t'aime beaucoup, chérie. Moi aussi, je t'aime. Bebe, koboyanga nanu te, kolelisanga nanu te, kokimanga nanu te. Lelo bazopusana pene mpo bayoki ke nga napusani pene na yo. Lobi soki nga napesi yo mokongo kaka, bango bakoseka, baolanda mpo balelisa ngai. Bebe na ngako na bolingo, Bekili, oza na motema ye mobimba, luntala ezalaka ya yo mama. S'il te plaît, ata bato baye balobi ba n'importe quoi pour ke bakabola nga na yo. Ezala na force moko te oyo ekoya pour que séparer nga na yo. Chérie, tu sais que je t'aime beaucoup. Je sais mon amour, je sais très bien. À chaque fois, ntango nazali na Angola, je me disais, Nzambe, comment okopesa nga ekelamu yango? Heure mosusu navandi naloba yango Nzambe oyo azalaka elima to aza mutu? Franchement, N'importe quoi. Oui, vérité chérie. Oui, nazwa temps naotala ba photo na yo, naoyebisa Nzambe soki ezala na moto akoluka tokabwa na yo, naosengela kaka liwa kufa. Franchement, Betty, tu as remplacé tout dans ma vie. Tu as remplacé ma maman. Et à chaque fois, je me disais, affection maternelle oyo nga na rata na vie na ngai, na retrouver yango epa na yo. Où est-ce que tu prends toutes ces beaux paroles, chérie? Parce que à chaque fois so nao penser na yo, nakoma na ba niveau inspiration moko boye oyo okondima te chérie. Tu vois, ti ntango nalongwa Angola nazwi vol mpo na ya boye, eza kaka mpo na ya obala yo chérie. Arrête ça. Tu joues avec moi, c'est ça? Comment je peux jouer avec toi, ma chérie? Je t'aime de vrai, s'il te plaît, Becky. C'est vrai que tu veux me épouser. Ah, non, non, non. Ah. Moi, mais écoute, non, écoute. Tu sais ce que je vais te demander maintenant? Et on a lancé na yo, ozwa matoyi nosala nini okanga. Parce que ntango bato mibale balinganaka, ezaka na bato bayaka pour que basala nini, babebisa bolingo na bango. C'est pourquoi chaque fois nazwaka ba inspiration mingi na nzembo oyo musicien ayembaka, alobaka bebe koboyanga nanu te, kolelisanga nanu te, kokimanga nanu te, lelo bazopusana pene po bayoki ke nga napusani pene na yo. C'est ça, je ne supporte pas. Tu sais, arrête. Apesi yo mokongo kaka bango bakoseka bolanda mpo balelisa ngai. Wow. Bebe nalingako na bolingo bekili oza na motema ya mobimba na ngai nyonso ezalaka ya yo mama. Bekili, je t'aime beaucoup. Et moi également. T'inquiète chérie. Ne me déçois pas. Promets-moi que non. Nalingaka yo lutala. Je vois personne. Non, non, loba. Et pas le biso quartier. C'est du n'importe quoi. Moi, je fais ma vie. Je t'aime, mon ami. Moi aussi, je t'aime. Nalinga RP ça, moi, bisous, ah, bisous. C'est ça. T'as pas oublié, na kati ndo kenda Angola, ma nyonso okosana. Tu es toujours toi. Oui, c'est plaisir, vraiment, tu es vraiment mon homme. Je suis un homme de parole. Tu n'as pas pris ton secret depuis Mais que toi, tu viens de l'Angola, non? Hmm? Mais oui. Attends, t'es au moment où le côté kuna. 20 ans. Non, attends, attends, tu bien. T'as parlé portugais, c'est ça? Hein? T'as parlé Moi, ce qu'on a, na lobanga ya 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 nzembo moko Fabregas ayemba. Mais amour avec mais pourquoi yo te? Bolingo na. So olobi yango kaka na normal yango wana elo ozwi kuna yango. Nga amelisi yo, mais yo omelisi nga te. Omona sikoyo biloko yo nde moto okosala yango te. Tu vois te, na omela susu te. Ah non, arrête. Mpo nayebi so yango wana mesa. Tu vois? Ça va, na omela. Ah, bon, s'il te plaît. Ouais, merci chérie, encore une fois, merci, merci, merci. Opesi nga vraiment sens d'être une femme dans ma famille. Ebele toza na bango na famille na nga ba grande sœur ebele baza wana temps eleka. Et nga na âge na nga na nango opesi nga valeur, voire même papa na nga, maman na nga, donc ba grande sœur na nga biso nyonso topesi yo vraiment merci. Et puis maman na yo oyebisa yo, c'est pas dit que eyeka na motema na nga moko, c'est parti ya papa et maman. Ebisaki nga nayebisa yo merci vraiment, merci, merci. Donc ba merci yango eleki ebele parce que ah chérie, merci. Chérie, je sais pas osenga nga merci pourquoi. Nayebisaka yo je suis un homme de parole. Maloba na ngai oyo na prometa yo eza yango na réaliser. Et oyo kutu eza nango juste kaka coutumier chérie. Mon amour, Lutala, eza na mibali ebele pe ba prometa basi. Voire même que a voyager, donc moi ça faire voyager. Abimisi ba bien moko akende quelque part pour que kozonga na mboka na bango ntango azonga a honorer la fille basala vie. Akenda mpe kuna akoma na ingrat. Mais ce qui me dépasse, qu'est-ce que moi je te fais? Hein? Na voyage na yo, na ata na 53 oyo natia te, à part de parole. Mais oke mosika, ozongi su na mboka oyo mpo honorer nga. C'est pas facile. De ma part, d'abord, je veux dire merci à Seigneur. Ma chérie. Parce que ye moto andimi lelo lutala zonga encore. Mon chéri, ce que je peux te dire, oti oloba ke non, mibali baza ebele te. Oui, lokwa mibali baza ebele te oyo bakoki kokokisa bamaloba oyo balobaka, seki eza na ndambo oyo bakokisaka maloba balobaka. Donc parmi bamibali wana, ngai nazali na kati. Toi, tu penses que non, nde bato mosusu bauta bavoyage, bayaki mariage ya ngai na oyo ezalaki pamba? Galsi Mputu na Nadege Mputu bauti ma balongo na mosika na Londres na Manchester pour ke baya Fortuné Likela ngai. pour ke baya mariage ya ngai na yo. Et laisse-moi te dire que non, oyo eza juste ka coutume et puis religieux koya. Ok, soki omoni ngai na longwa ya mosika ya Angola mpona ya obala yo, chéri, eza bolingo. Koloba te ke non, ocontribua na eloko te na voyage na ngai là, moi je ne serais pas d'accord Non, avec ça. j'allais juste te dire ça parce que esalamaka, non, esalamaka mpe, mais eloko te, assurance mpe ezalaki nango te, parce que totikala mpe obota te ya lutala, totikala obota te, okokende mpo biwa, je m'en fiche. Tobota mpe te, ape lelo omonte yanga oyo nakozonga Afrique, obali no ata angolaise kuna, osali vi nao, mais oye encore Afrique et puis na Congo, Congo mon pays que Et nous, j'aime. Zongsinga, c'est parce que je t'aime, je t'aimerai toute ma vie. Je t'aimerai toujours. Et moi Tu es aussi, je l'amour. t'aime, je Tu t'aime, es je l'amour t'aime, de je ma t'aime, vie. je t'aime, chérie. Tu es l'amour de ma vie. Nalinga so na oloba miso nga na yo etalanaka, natalaka na miso. Oyebi bien ke natala makasi, otala otala nano olevo omona otala oyo makasi. Non, Bekili, ma chérie, faut kozala na baeta oyo. Singa nauti Paris na ye 2 semaines yango oyo, nazoluka yo. Poto oyo oyebi, faut tobeta mwa tour, toke mwa quelque part. Mais ozaka na beta oyo, pourquoi? Ça va passer, eza makambo eyaka. Ma chérie, siko za na place na nga. Makambo nga nakutene na Europe. So ezalaki yo, je ne sais pas, peut-être oyo bakundi yo. Oyo nga nakutani nango ezalaki plus grave ke oyo. Et ton chéri, il s'appelle comment? Lutala. Oui, Lutala akobika. Mami, je te dis, hein, nga makambo nakutani nango na Europe, mobali ayaka kaka ndako 2 heures, 3 heures. Naloba abeta ngai ya dega. Ma chérie, kapinga oyo oyebi ya kala, so ezalaki kaka kapinga wana, me bacenture. Mais na poto tozali na mwa ba baréserve mo boye mpo oluka eloko, tu sais, tu vois. Abetanga na senia, nalinga nakufa grâce ka ya bato. Bato nde baedanga jogo na biso oyo tozalaki ne awa, Patrik Mpeti, ye nde ayedaki ngai. Yango moni na ye, oui, aza kuna. Donc yango moni na ye boye, nayebi yo mwa koli, osepela mpe osenga nga mwa parfum, osenga nga mwa sac, mwa ebodi, grâce na ye. Nazwa décision na olinga esu te et je me suis décidé ya kosala baaffaire na nga moko, ekotela nga mbongo, nakoma na nga lokola bafille mosusu, nakoma indépendante, parce que avec des histoires des hommes, en tout cas, ça me plaît. Ma chérie, c'est pareil avec moi. Yo ezoloba makambo déjà esalama, mais pour l'instant là, nga nazosubir événement oyo eza sur place. Je ne suis plus à l'aise, nazolia te, ma chérie. La façon osala et que oyebi no nini osala, il faut ozala forte, parce que soki oza forte, mobali no mpo oza fort. Soki yo oza na beta oyo, Dieu merci, parce que namoni yo propre. Bato misusu na kimia ekoma so oza na problème omitiki, mais yo namoni yo propre. C'est ça, il faut ozala boye. Oki otali mobali na yo, ozopesa baparole moko eza oza koencourage ye, oyebisi eza kaka makambo eyaka. Ma chérie, komona kolanda biema oyo te, parce que oyebi bien ke nalinga elamba. Sinon vraiment na nga na se retrouver kaka na état wana ozoloba, parce que je ne mange pas. Même si nalati boye, rien de spécial, je ne suis plus à l'aise. Nyonso ya mokili naomona mabe. Ma chérie, a mobali na yo, parce que je veux que tu peux pas donner nini okokosa yo, oza kutu oza bien. Allô? Allô, Allô, Dani? Pardon? Ah? Oh, calme-toi, c'est quoi? Quoi? Ah, mais tu as foutu mes forces, non? Quoi? C'est quoi? Calme-toi, calme-toi. C'est quoi avec toi? Je suis sortie. Qui? Hein? Nyonso nga naosala, tika no babiloko ozosala, otika nyonso nga nazosala eza ya lutala. Ça fait quoi? Aza moto ja akei, bien sûr ke olingaki ye, ye mpe alingaki yo, eza ja liwa. Est ce que eza oyo Nzambe abongisi? Baforce ya Nzambe ngo corge Nzambe, c'est ko nga nazobimisa yo enfin ke oleka na kobosana makambo wana. Mais so toza na yo, ozokanisaka makambo wana oyo général. Bon, c'est comme ça, je pars. Kapinga, tu sais très bien que ngam naza coupable ya liwa. Quel coupable que tu parles? Yo totindikaki ye? Oh non, okoma opesanga kanda, Bekili. Franchement, okoma oénerve nga, mpo nga nyonso naosala yango mpo na yo, parce que Nadege Poto aza awa na Kini, oyebi oyo aza na Londres, aza awa. Parce que naza na poste, naza kuta oto omona na te, parce que toi, tu es mon ami d'enfance. Nayebi ke il faut nazala na yo, na longolo na état oyo oza nango. Mais ce que tu fais, oh, na retour eloko ozongisela nga eza kaka baétat oyo. Non. Oh non. Tu te fâches pourquoi, ma belle? Ma chérie, calme-toi, s'il te plaît. Non, comment je, oui, je dois me calmer? Non, nayebi ke oza na mpo na nga. Voir Novia Chichagol na Grèce azoconseille nga, mais eza normal parce que nauti na Ozoyoka te pourquoi? Brinel Bilama oyo azala na Canada abengi nga, ayebisi ngai nazala na yo, napesa yo baconseil, mais ozoyoka te. Na bato ya Canada afuta biyaya parce que ye aza prête osala. Ma chérie. Oui, akofuta biya ye kaka mpo napesa yo conseil, parce que ngo ozoyokela nga te. Non, ça va déjà. Attends, non, benga ye comme ça, ye moko asolana. Bazoloba même Novia Chichagol alobi, Brinel Bilanga alobi, donc nayoki. Ok, sois forte, on part. Ok, nalingi namona oboye te. Naobenga sikoyo Filene na France, naoyebisi ke ozongi bien. Non mais moi, okomi kaka na bachaîne lokola bamama catholique. Na maudire yango parce que na place na ngai fallait osala ata mai na désert, place bato bazosouffrir oyo baoluka ata mai ya omela, bamela ata babika, olie otindanga na mokili. Pourquoi? Et puis ozwi encore motema, otie so kati na nga pour ke nayokaka pasi. Mibali mibale à mon âge, lutala oyo ayaki na vie na nga, akotisi nga na monde wana, asekisi nga, apesi nga esengo, il est parti. Et Kasongo encore, il est venu, apesi nga encore plus esengo, alors que Seigneur, toi, tu sais que je suis inutile, je suis inutile. Pourquoi? Nini oyo na kati ya matisi oyo ebomaka? Nayebi ke nayebi te, me naolia moko moko ti oyo ekokomisanga na liwa, na ocomprendre ke eza yango. Pourquoi, Seigneur, oyo namona souffrance? Pourquoi tinanga na mokili oyo namoni ntina nanga te? Nalinga bango oyo nasengi ezaki ememanga nakende. Soki nakomi kuna, nasala choix. So namoni bango, nasala choix, po awa moto aza te, moto aza te. Mokili epesinga pasi, mokili epesinga pasi, mokili epesinga pasi. Mama oyo bamisusu bayebi esengo, mama oyo bamisusu bafandi na baparent na bango, nga nayebango te. Nabotami nano na famille pauvre, natangi na pasi. Encore bolingo lisusu epesinga mpasi koleka même ndenge nakola.